Kitoko te. Keba biso ta baboka. Vilain type, fâché na yo, fâché. Allez, Kanzuji, sakana na bango. Azwi moshak na zoa. Kanzuji azoya kobimisa. Il faut nameka. Il faut nameka. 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 Ah! Mushak zoa bokanga zolo na monoko azala systeme azoi solo ya liwa na ye ezala poison. Félicitations, j'apprécie beaucoup. Sikoyo il faut pona, sinon bato na yo misusu bakokufa. Kayembe, est-ce qu'azoloba ya solo to azokosa? Mushak, il a raison. Piloli na Coconut bazalaki ya kolala. Bakangi munoko na solo wana te. Soki bozongisi bango makila te, d'ici une heure bakokufa. Il faut bomema bango mbangu na hôpital. Botika nga moko nasilisa ye. Natimbeli deja ba jeux na ye tout. Mais prezo. Tika, tika Mushak, tika. Bomoi ya Piloli na Coconut eza nanu na importance ebele mpona ba 11 cartouches. Pour une meilleure comprehension, je préfère m'exprimer en lingala. Nga naza na client moko boye aza na ba lare ebele. Naza avocat na ye, vieux wana aza na posa asomba ba palais ebele awa na Limete. Abuka yango po atonga ba flat ebele po bato ya minene babanda pe ko louer yango. Mais nazomona te place na biso na makambo wana eza wapi po biso toza ba maçon te. Toza pe ba aide maçon te ni ba charpentier. Vas-y molo molo botika nasilisa nanu. Silisa na yo, sala mbangu po toza na makambo ya kosala ebele. Sikoyo soki tomeki ko se renseigner prix ya ba palais na Limete eleki cher ba 200.000 ba 250.000 c'est trop exorbitant là que vous vous allez intervenir. Pona kosala nini? Wana il faut okende ko se plaindre epai ya gouverneur ou bien na tribunal. Oyebi ke aza ko s'inquiéter mingi mpo na prezo hein? Ndenge atikali ye moko. Nazobanga type wana abimisela ye lisusu ba mayi na ye ya sika. Kobanga te Prezo aza mutu ya makasi trop aosilisa ye façon tosekaki ye makasi certainement abimisaki eloko na ye ya makasi kanzunji wana Prezo sikoyo a neutralise yango. Espérons que nyonso oleka kaka calme. Piloli mpe azo pese mingi boye. Vraiment kilo ya boye. Eza certainement madesu ya malewa oyo ezo pese boye. Masta ye alingaka fufu na madesu mingi yango evimbisaka ye boye. Yeah, wana epa nganga wana ti. Eza yango. Yaya, nganga wana asakani na esprit na biso. Il faut tolekela ye mpo tobeta ye masta. Mais masta oyebi bien ke toza na temps ebele te. Vie ya coconut na piloli eza en jeu. Ekoumela te, nakobeta ye kaka 5 bolitsa pamba et puis to continuer nzela. Tika ba plan wana. Sikoyo soki tosilisi na hôpital tokozonga na combat po to epole prezo. Mais na kozonga wana tokobeta nganga. Tika yaya, mbongo eza pasi, nga nakoki kondima te ke moto amela nga 6000 francs. Nakondima te masta, mbongo eza pasi. Na ba crise économique oyo kutu ba société ebele ya poto bazokanga na ba crise oyo. Kaka biso oyo, nga oyo pauvre mushaki, natikela moto 6000 francs.